Bienvenue dans votre émission Écho de l'environnement. Bandeko Balandia, émission Écho de l'environnement. Viba enjeu de l'air. Pe kokoso o ezali na kati na mukili na makambo etali changement climatique to réchauffement climatique. Lelo to komina perturbation à calendrier agricole. Nangamo mususu omoni ba glace ezako se fondre, inondation, ba canicule bongo na bongo. To ibeti na kati ya likambo nyonso oyo ezali nde nzete ezali mama na likambo. Alors, pour na tina yango to bengi expert. Ye azali conseiller malasi akosola na biso na likambo etali tina na nzete na kati na mukili na biso pe ya mibale to kosola na ye likambo etali préparation ya précope. To yambi yo mwana mboka conseiller mbote na yo. Merci mbote na yo monsieur le journaliste. Ok, ya liboso tolingi oyebisa na bandeko balandi nzete na kati na mukili eza na rôle nini? Merci mingi pona motuna na yo na profiter pe na pesa mbote mingi na bandeko balandi émission. Nzete ezali na ba rôle ebele. Bongo na kotanga ba rôle ya nzete peut-être na ko pesa yango pas en suivant importance ya ba rôle yango, mais cependant to kozwa une idée générale ya mosala ya nzete. Ya liboso penza nzete na oyo nyonso ezali vert to pe mai ya mpondu eko bimisaka to pe eko produisaka oyo tobina lopoto oxygène. Oxygène nde ezali gaz principal oyo biso bato tosengelaka na yango mpona kovivre. Moto nyonso azalaka ko respirer, nyama nyonso ya zamba, ndeke nyonso eloko nyonso eza na pema ezalaka ko respirer. Respiration esalamaka grâce na oxygène. Pe oxygène centre ya production na yango nde nzete. To pe oyo nyonso ezali vert. Ya mibale mosala ya nzete ezalaka selon ba zone géographique ezalaka pe ko réguler température. Okay. Température parce que nzete azali ko mela oyo to bengi ba gaz lokola CO2 pour produire oxygène à segeli na CO2 hydrographique ou bien hydrique ou bien na mokuse soki nzete ezali te mai moyen pe cycle ya mai ezali te parce que soki mai ekwei likolo ya mabele par exemple tendance nango ezalaka nini mai eza kozinda na kati ya mabele otobengi yango phénomène ya percolation. Alors nzete na nzela ya misisa na yango absorbaka mai oyo ekoti na mabele pe na nzela ya phénomène ya évaporation pe transpiration nzete a rejeté mai wana na atmosphère. Et na atmosphère mai wana ekomata sous forme ya ba particules fines gazeuses et matiti et sangani sali ba nuages et un phénomène moko extrêmement complexe naturel. Pe ba gaz wana mai wana sous forme ya ba particules gazeuses et ko sangana et se condenser ainsi de suite simana yango mvula ebeti. Et zongi sisusu mai wana na mabele mai ekoti susu na kati ya mabele nzete azui susu ba racine et c'est ça cycle ya mai. Cycle ya mai vu sous l'angle ya mosala nzete asalaka. Alors soki nzete ezali te mai ezate mosala musu nzete asalaka wana tokomi na côté social. Par exemple ezali ebele mais mosala musu nzete asalaka nzete apesaka biso bato biloko kolia. Il y a des nzete eza ko produire ba fruits, toza kolia ba fruits. Il y a des nzete eza ko produire ba plante ba kisi. Tosaelaka ba kisi ba misisa, tosaelaka ba kisi ba nkasa ya nzete, kisi musu ezalaka ba écorce ya nzete. Et kisi mususu ezalaka même ba fruits wana otoliaka musu pe ezalaka ba kisi mingi d'ailleurs ezalaka ba kisi. Nzete asalaka mosala mususu pe sur le plan infrastructure. Bandako na biso tosaelaka ba nzete pona kosala ba charpente, tosaelaka ba nzete pona kosala ba béton, tosaelaka nzete pona kosala ba meubles, tosaelaka nzete pona kiti, mbetu, armoire ainsi de suite. Pe ya moto ya susu koleka tango oyo tobotamaka mingi tolalaka na ba berceau wana soko tali mingi basala yango na nzete
environnement na biso. Est-ce que population na biso bayi makambo? Population ayebi mais ayebi peut-être nyonso te ndenge lokola natandi. Ngapi natandi kaka mwa moke. Soko ozwi bandeko mosusu ba spécialiste o batali susu makambo nzete koleka ngai bakopesa susu ba rôle ebele ya nzete. Mais je sais que population na biso de manière générale bayebi que nzete azali accompagnateur topé compagnon ya moto awa na mabele. Cependant eloko ya makasi koleka lelo ezali ko redéfinir ba relation ya biso bato na nzete. Okay. Na mikolo uti koleka avant changement climatique et comment lokola ekomi lelo oleki awa na mikili ya poto awa na Afrika toza kolobela changement climatique un peu partout. Avant likambo yango ekoma likambo ya ngambo boye tobandaki komona nzete kaka lokola na lolenge moko to lolenge mosusu mais kotala nzete lokola mobateli ya climat ya mokili ekomi eza eloko ya sika. Ça veut dire que si autant toza kotala ba nzete toza kotala zamba oyo nzambe apesi biso ba congolais ba africain intérêt oyo toza na yango na bazamba na biso emati makasi koleka ezotinda sikoyo biso ba propriétaire ya bazamba wana e banzete wana toyeba eloko nini tozali na yango toyeba motuya na yango pe importance na yango non seulement pour na biso bana mboka mais aussi pour na mokili mobimba pe na sima toyeba eloko nini tokosala na banzete wana. Merci beaucoup. Na kati yo maloba te lelo changement climatique cause na yango ezali kambo ya kokatama ya nzete. Est-ce que ça eloko mosusu te? Te kokatama na nzete ezali cause ya yango nde moto cause changement climatique te mais kokata ba nzete ekoki ko contribuer na ko aggraver phénomène ya changement climatique. Changement climatique euti na phénomène mosusu oyo ezali bon na bato ya mayele bato ya nzebi bakoki kopesa ba différence ya ba terme ba concept wana mais na kolimbola kana lingala boye pona population bayoka ekoki kozala na ngamwa pasi nakele na ba détail nyonso ba concept wana kasi na mokuse na koloba boye soki climat yo ezali ko changer ezali à cause ya ba gaz mipepe oyo ba industrie ebimisaka mipepe oyo mituka ebimisaka na molunge oyo mituka ebimisaka ba mombonda jekami ndenge banaka kobimisa wana toyebaka yango na bomwana pe ba industrie ya lokola jekami na mombonda nango wana ezali ba millions à travers le monde. Bango nyonso wana ba industrie wana tango baza kofula mipepe na bango na likolo ezali kotinda na atmosphère ba gaz pe ba gaz wana notamment dioxyde de carbone na bandeko na ye misusu ba gaz wana tango s'accumuler lelo bostindi na atmosphère lundi mardi mercredi janvier février mars ti décembre na banana 1800 na 1780 tango industrialisation bandaka ti esali bane na bane ba décennie ba siècle ba gaz wana tango ebimaka ezokendeka kofana na kati na atmosphère ya mabele ekendaka esika mosusu te et science eko découvrir que ba gaz wana ekomi tellement ebele proportion na yango to pe motuya na yango na ndenge ezali lelo na kati ya mopepe eleki oyo ekokaki kozala yango wana ekomi komema ba dysfonctionnement to ba dérèglement na système normal naturel au climat esalaka toyebaka ke par exemple mvula eyaka na sanza boye ekendaka na sanza boye mais pour mvula e respecter calendrier na yango biso toyebaka te ke ba facteur to benga lopoto facteur climatique to pe ba déterminant to pe nyonso esalaka ke climat ezala na molongo nyonso esalaka ke na avril na mars mvula eya na juin mvula ekima ba facteur nyonso wana ezalaka lokola chaîne esimbami na loboko soki moko akomi déranger to pe moko akomi ndenge tokote koloba ke ba gaz wana ezali ebele koleka ndenge esengeli kozala eh bien ememi conséquence na bao mosusu. C'est ça le dérèglement moyen mvula eya susu na moment oyaka ezate parce que chaîne wana ekomi déranger il y a trop de gaz ba gaz to pe ba rayon solaire ekotaka na kati ya mabele ndenge se comportaka naturellement ekoti ti ebimi mususu etikali na kati ya mabele eza ko se comporter sous bongo te
Donc mobulu ekoti na mokusi mobulu ekoti. Alors nzete ezali nzete ndenge na uta koloba nde ezali ko causer phénomène wana te. Mais nzete tina o toza kolinga to batela nzete pe nzete ezala pe tolo na banzete musu ebele ezali parce que ba découvrir bato ya science que grâce na nzete ba gazo eza ebele na kati ya mipepe ekoki pe kozala absorber parce que musala nzete asala yango wana ya azomela ba gaz wana CO2 azomela akangi atome ya carbone a libéré molécule à oxygène O2 et ainsi de suite. Donc nzete plus toza na ba nzete plus toza na ba être vivant au badako mela ba gaz wana. Moins toza na ba nzete moins toza na ba être vivant badako mela ba gaz wana. Donc phénomène ezako s'aggraver. C'est là où nzete a commis na importance sous malamu koleka. Et belé koleka ninga zaka na ngokala. Avant de changer chapitre na biso le kambo etali organisation Précope message nous ko lancer na population na biso bato baza na bazamba bato baza na ba savane na oyetali kokata banzete pe reboisement. Bon message nanga ezali na ko répéter message o ya son excellence maman Eve Bazaiba Massoudi vice-premier ministre ministre en charge de l'environnement oyo na liboso ya mokili mobimba a souligner pe a répéter maloba ya mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi président de la République, chef de l'État, oyo aye a telemi devant tribune ya mokili mumba ya Nations Unies, ayebisi mokili ke RDC ezali pays solution. Et lelo yo boye sima ya koloba maloba wana ba miso ebele ya ba mokili ebele ba mboka ebele batali ngambo na biso. Pays solution wana ezali parce que toza na ba ressources naturelles. Toza na nzete ndenge na uti koloba ebele ya koleka toza na mai ebele po eska nzete ezali mai ezali tozali na ba matière première makele oyo ya talo oyo ezali lelo oyo boye kosalisa ba téléphone ezali kosalisa ba batterie électrique ba batterie ba véhicule électrique désolé pe makambo ya ndenge wana. Donc RDC tozali na biloko ebele oyo ba mboka mususu bakoki ata kolota yango te. Or biloko nyonso biso za na yango à cause du changement climatique, intérêt à biloko wana et s'est redoublé à travers le monde. Il fut un moment, ba matière lokola ba coltan, toyeba ki yango kaka na tableau de Mendeleev. Bazo ça so kolombo tantanite, mais tina nango penza toyeba yango malamu te. Mais ba chimiste ba yeba ki matière moko ezali, oyo ezali comme nango coltan. Mais lelo après quelques décennies, tant on va découvrir téléphonie mobilaire téléphonie téléphone cellulaire sorry et mon ami que coltan ezali parmi ba matière première ou ekotaka na fabrication ya téléphone. Donc bisika nyonso coltan ezali babanda ko mona yango lokola eloko pamba et ça une valeur nango et mati. Et c'est ça donc lelo avec changement climatique mai na biso valeur nango esa nini parce que na mikolo koya na bamboka musu ba relation na mai te mai ekokauka. Zamba na biso valeur esa nini emati parce que zamba lelo yo boye selon ba accord oyo ba mboka ba signé pour na changement climatique ba sengi to batela ba zamba mais pour na ko batela zamba wana ba yokani ba mboka ba yokani te esengeli ba mboko eza na zamba ba mboko oyo baza na zamba te pe ba polluaka ba futa misolo chaque année quelque chose futa maka pour na ko pesa na ba mboko baza na ba zamba. Donc, ils ont la décision de ces amis, attaquent et communano na mosalate, mais maman Eve na ministère ou mokondiambo kapesi, azako bunda de façon que elokwana est comme réalité, pe comme réalité. Ça veut dire na mikolo ekoya na bamvula ekoya na basanze ekoya, ba communauté oyo bazana ba zamba, ba kobanda komona ba travaux, ba misala ya développement na ba mboka na bango, ba komona pe bomengo ya zamba na bango. Yango wana message na ngai ezali mopoussé to batela bazamba to tika kobebisa zamba parce qu'avec le changement climatique zamba est commis source mususu ya bomengo toza na Congo un jour diamant ekosila nga na komela ya mbujimai na tamboli ba mboka ebele na tamboli pratiquement na RDC mobimba mais ba mboka mususu soko komi nazali congolais ekosala yo pasi na motema parce que otali que mboka oyo esali ba millionnaire ba milliardaire à travers le monde
pourquoi il y a une condition? Batomboka wana baza na faute te, baza ba victime en fait. Mais politique et ça là qui que malheureusement ba encadrer qui le connaît parce que ba matière première ici là. Mais zamba ezali matière même ceux qui bokati nzete le loy boko ko na nzete mususu. Pe bimi ekoli. Bo exploiter or, mabele ezali na or wana esili. Boko zongi sango zute. Ceux qui bo exploiter pétrole ici là. Puis etarir. Mais nzete ezali richesse ou ezali renouvelable. Ok, ezali renouvelable ce qui toyebi ko changer relation ya biso na nzete, ko batela yango ko linga yango pona ba mvula ebele ba décennie ebele ko yana mikolo sima. RDC akozala un pays riche. Bana na biso kozanga bilwa koliate. Biso moko pe to kozanga bilwa koliate parce que tozali na zamba. Zamba ezali nkita. OK, to bebisate mais to batela. To semi malamu ete to katakata nzete pa mapamba te. Tous en culture ya kolona nzete mususu. Alors à présent, tout lien koleka na chapitre etali kambo ya préparatif ya précope. Avant, au le bénéfice du kambo etali préparatif ya précope, comment est-ce que RDC nambala oyo pour gagner les kambo oyo ya koya organiser précope na mboka na biso. Bosala kini. Vraiment, voilà mutuna kitoko na CP na yango mingi. Gouvernement ya République démocratique du Congo nakati ya programme d'action ya gouvernement et kambami na son excellence Jean-Michel Samba Lukonde, premier ministre, chef du gouvernement. Et Zwaki Mokumba était esengeli Congo RDC a récupéré leadership environnemental na climatique. Comment voulez-vous que mboka oyo biso tozali nakati na oto bengi yango na lopoto bassin du Congo. Bassin du Congo, ça veut dire na mokili, tout ça bassin mi balé à minene na moko ezali à peu près pe monene. Tout ça na bassin à Amazonie, ya Morel Bosso, ezali en Amérique du Sud. Tout na bassin à Congo, ezali awe pa na biso. Pe tout na bassin à Indonésie. Ba bassin wana eza ba bassin pona kopesa ndimbo na mokuse ezali ba bisiko okuti zamba. Forêt tropicale humide, il y a ebele ya monene, kuti mai okuti biodiversité. Ça veut dire ebele ya banyama, ebele ya bandeke, ebele ya bambisi, bomo ya ndenge na ndenge. Comment se fait-il que mboka lokola RDC, nakati ya bassin du Congo, qui est l'un des 3 bassins, le deuxième le plus grand en termes de superficie. Et nakati ya bassin wana RDC tozali na plus de 62% ba ressources forestières. Ça veut dire zamba soki nakati ya bassin du Congo ezali 100%, biso tozali na plus de 62% à Zamba. Bamboko musu batikali ba okabola 38% etikali. Ça veut dire naturellement biso ne toali bakolo, biso tozali na oya monene et biso ne tosengeti na une grande responsabilité parce que lelo bamboka miso ya mikie okutanga bango ba na moins 1% kaka ya Zamba ya bassin du Congo. 1% na toso bo komboli yango na kombo bokati yango ekosala impact eza négligeable. Par rapport à Moutoya à 62%, parce qu'il y a 70%, ça veut dire dégâts. Et ça nous donne position, il y a leadership environnemental. Ça veut dire qu'on ne peut pas discuter, on ne peut pas décider ou parler dans la forêt, dans le bassin à Congo, sans que la RDC soit la consulter. Parce que RDC, parce qu'il y a une Simbi, parti à Mounene, à la majorité. Hein, la démocratie, majorité. Il y a une majorité à Bazam. Donc, avec ça, le gouvernement lobby il faut récupérer le leadership. Et bah, kamati mokumba on va pesi yango na mama e bazaï. A kamati pe yango a lobby merci tokende. Abundi, ezala ki facilité parce que na zui chance ya kotambola na ye na bamboka nyonso ya bana ko kende pona ko beta porte pe ko négocier d'abord retour à RDC parce que ebi que na mikolo eleka na ba conférence internationale ebele okutaka kiti ya RDC vide moto ya kité pona nini hein pona nini yo tuni ngape na otuno pona nini esengeli sacrifice ça esengeli gouvernement dans la vision ya leadership esengeli ça bazo décider bazo kata makamba bamboka bino botindi motote ba okata na place na bino. Et avec le temps aussi, bato ba eko découvrir que biso ba congolais to ranso ba négligent to ki pa makambo ka wana te. Makambo so ki pa yango te, ba komi ko décider na place na biso. To komi ko ya to tuna bango boloba ki nini. Bango ba ko biso to décider ki ABC. Biso to sali oyo bango ba décider
alors que bango bazali na oyo biso za nango te ezali irresponsabilité parce que dotation naturelle na biso lokola géant na kati ya bassin du Congo esengeli pe epesa biso une responsabilité vis-à-vis na zamba na mai pe na ba ressources nyonso na tangaki awa nde yango wana maman Eve pona okata mokusa asalaki plaidoyer et asengi na bamboka nyonso baya kosola makambo te bazamba changement climatique awa na mboka na biso mais lokola na moment oye akomaki na ministère environnement déjà décision epesamaki que Égypte nde a organisé ba travaux nyonso ya conférence ya batoyo ya bamboka oyo réfléchira sur le climat alors baki bon nefis ki ba travaux préparatoires et salama awa pa na biso pe bandimi yango ezalaki facilité bandimaki yango te ne bandeli bandimaki yango te ne bandeli batuni biso ba question est-ce que vous êtes capable de organiser Yalobi, nous sommes plus que capables. Est-ce que vous en avez une infrastructure? Est-ce que vous en avez un hôtel? Est-ce que bah mitoune dans la kebele? Mais devrière mitouna nyon soana ezala ki kaka que biso tropé sango na RDC. Mais heureusement, elle a porté la voix à RDC na recommandation ya bakonzi wa likolo na ye abundi négociation ainsi de suite plaidoyer jusqu'à ce que mon kili ndimi que RDC to organisé ba travaux préparatoires. Et ça ba travaux il y a 3 jours. Ba travaux yo kabela biso mbongo te. Ba ntso tinenga me bazo il biso combien na bibino bo mesana mabe bo mesana ka ba ya kopesa ka bino mbongo. Ba za yo kabela biso mbongo te. Mais baza ko ya awa biso to ko yamba bango. La plupart d'entre eux c'est la première fois ba ya même en Afrique. Misusu même en RDC, surtout RDC. Ba ya na noté. Ils vont découvrir un nouveau pays. Et ça va être le point de départ, il y a un Cambouébélé, ceux qui t'ont capitaliser, ça veut dire ceux qui t'ont utiliser les relations t'ont créé. Et ça, quand on a vu ce bateau. Tant aux relations à Sika, commence aux camarades à Sika. Camarades qui sont à Dubaï, qui sont à Biloko par exemple. Facilement, lobby nande loko ebise bon mon cher, yo loko qui sont à Dubaï, hein. Zoa wana sombelanga chaussette, sombelanga sapato. Parce qu'il y a comme camarade na yo avant au ouais que tout naie service wanate mais maintenant que beaucoup de relation naie tu peux lui demander service yé pas quoi biso boyo po ke na mbanda ka somela ngambisi et ainsi de suite c'est la même chose na bamboka tant bamboka ba yé to sai ba relation na bango to ko tisser ba partenariat pour na makambo itali ko futa zamba na biso c'est ce que biso za ko viser to ko tisser ba partenariat pour na itali ko futa mai na biso. Bon, oui, na mboka mususu batekaka mai. Bamboka nini ekoya ko participer na préparatoire ya ah mais ça bamboka ya mokili mobimba ça veut dire tous en à peu près 55 pays au qui ba baroya la ministre 55 pays ba pays à Afrique bazali bassin du Congo ba pays à Afrique du Nord Afrique du Sud Afrique de l'Ouest Afrique de l'Est ba pays à Europe ba pays à Asie ba pays à Amérique pays bon na bon mais pona ni konika ka yangambi olie bopo na hotel moko bo préféré za likolo ya ebale pe na kati ya masuwa pona ni kopone lokwana kasi masolo yango tozobeta za masolo ya zamba yo lingi bato ba beta masolo ya zamba ba décider sur ba zamba ba koma na zamba te ozo trouver yango normal eza lokola bato basombaka asombi lopango na photo bazui photo bakangi photo ya voisin oyebi ba jeo akino basalaka ndeko na zaka na poto atindi mbongo asombe lopango batongela ye tindelanga ba photo lopango tongela ngai bakangi lopango ya photo ya voisin ezomata et comme na deux niveaux abia wana sina tongeli au deux niveaux tinda na sina cheli yo makambi na che couleur OK ça va aneo nazoya kutala lopango na nganga moko moto atongo atindaka mbongo batongela aye moto abandai kozwa mbongo akimi OK abwaka sim lopango ya bandai kotinda ba photo ndoka ne lopango ya tumususu donc esengeli tango zo sa likambo na contact na yango. C'est pas normal que mokili bazo yef sabiso ke batako compter sur bassin du Congo to kata bazamba te mais so ekomi ko tinda ba mbongo oyo ya ko batela bazamba ne na uti ko lo ba compensation batindi yango na Asie batindi yango na Amérique awa na biso balobi te bango ba mesana ko souffrir tika bango ka ndengo wana ce n'est pas normal et c'est là ki ba ya ba mona bazamba o bazobeta masolo kuna ba mona ka bazamba na ba photo ba ya bakota na bazamba biso na bango na kati ya yangambi. C'est vrai, Yangambi est juste un échantillon à RDC. OK. Tu vois comme Mabango pe na Katakokombe. Tu vois comme Mabango na Idiofa. Tu
toyeboma bango na Jolu, toyeboma bango na Bukavu, toyeboma bango partout, toyeboma bango na Mayombe, toyeboma bango na bamboka nyonso oya RDC, tozali na ba province nyonso. Nzambe apamboli biso na zamba pe na ba matière nyonso na zolo bawana. Mais Yangambi c'est un symbole. Okay. Yangambi, pourquoi Yangambi otunenga pe yango? Yangambi ezali un site place oyo musala ebele et salami ya recherche. Il y a agronomie, il y a recherche, il y a environnement, il y a recherche, il y a makambo tali bazamba pe biodiversité. Abanzi tokozo ngonga ebelete conseiller topesio merci mingi. Merci. Pona ngonga oyo accordé biso na kati ya émission Écho de l'environnement où ils allaient présenter na Canal Congo Télévision pe Radio Liberté Kinshasa. Alors lilobano asuka ezali nini pona émission to sepelaki ezala na lingala poete bande konyonso ba sosola mama na likambo oyo parce que scientifique un intellectuel a na téléphone na ye il peut s'intéresser mais muto avant ina ndako akoyeba likambo te précop cop yango banda ibanda mokolo nini pourquoi cop makamoni basala akuna bazoli ambongo apamba donc na ligne na conclusion na oyibisa bango tozokende kuna pona likambo yebo lokolo baki yango mais au synthétiser yango pona libasuka na yo. D'abord merci mingi journaliste. Cop précop cop eza cop ndenge tout le monde a cop te. Cop autour que des années cop ça veut dire qu'ils allaient conférence il y a bamboka oyo ba signa ba accord pour na établir changement climatique pour na ça on va na mopouser toujours que ne pour na kosolola likambo ya climat to komi wapi mokili et ba scientifique ba lobini parce que ba biso que d'ici 2050 ce qui to changer lo lenge na biso ya ko sala ba émission ba gaz te mokili ekozika ba lobi yango polele mokili ekozika yango toujours que les cop wana to que ne pour na kotala ba oyo bazalaka ko polluer ba diminuer pollution na bango batina milinga ebele likolo batina milinga ebele likolo te po mokili ezozika ba oyo pe bazana bazamba lokola biso batika kokata bazamba na bango sima nango pe bon mwa mbongo pe tambola bino bolobi biso to kata zamba te bon pesa biso mbongo ya compensation bango pe kona OK biso pe to pesa bino bo batela zamba donc combat débat ezana niveau wana nde ba kopo to kendaka wana mokuse lisolo ya mwana ebitama kuna lisolo ebitama yango wana ezali solo ya ezali solo ya facilité ezali penza ezalaka moi yiki mais nyonso wana to mesani na yango to sali yango pendant 27 ans yango to binga COP 27 mbulo musuku ne ko la COP 28 mbula nyonso ezaka COP 1 na mois de décembre COP 2 COP 3 na mois de novembre OK COP 4 ti to comme na 27 28 rosal lilo basuka ezali na bana mboka to se renseigner to s'informer changement climatique ezali eye et kozala na biso pendant des siècles donc l'avenir makamunyoso yo yebi plus changement climatique so kozali ingénieur informaticien plus changement climatique so kozali médecin yeba pe changement climatique so kozali agronome ndenge moko kozali journaliste ndenge moko eloko liboso na osenga bayeba yango wana parce que c'est un phénomène otokotika na yango soki nzambe nzakomba asungi biso tokobima vivant mais soki nzakomba asungi biso te ezali mapasi mpona survie ya bomoi awa na mabele. Merci mingi bandeko balandi ya émission Écho de l'environnement présenté na Canal Congo Télévision pe Radio Liberté Kinshasa toyambaki pona bino nganga mayele conseiller malasi awa na ministère ya environnement pe développement durable yende aza mingi consultant na biso na makambo etali masolo ya environnement kasi tolingi ko benda matoi na bandeko nyonso bazolanda biso soki tobateli mokili na biso te tokende kovana na sanza tokovana na planète nini parce que tobateli yango te tala ekomi tozeli mbula na date boye mbula ebeti te ekomi bamulunge ekomi ebale inondation alors tosengi na yo landa message oyo eza koleka tango inso mpona likambo kobatela nzete mpe kolwana mosusu mpe yo moto ozotinda milinga na sanza na likolo kuna otika kopolue po ete tozala malamu. Merci mingi bino nyonso bolandaki biso. Merci na héritier Tubilando Sima Caméra. Présentation c'était Guillaume Lumu. D'ici là, portez-vous bien, à la prochaine occasion.